Na na capacité obenga gizimo lokuta te lokola ba misusu bafingaka baninga ba pasteur ote ofinga pasteur ofinga tout comme ça ofinga ozo critiquer tout comme ça kolakela bato bakufa tout comme ça là eza na place na ngai te wana wana obeti Roger oh, wana yebi te soki nani wana te komona me ngai natema na po Roger nde alobaka yango ah, so alobaka yango etali ye na nzambe na ye parce que et c'est grave wana je kolakela moto akufa kofinga pasteur oki na télévision oh, Dieu m'a montré que tu vas mourir okokufa mais wana Roger non wana soki moto asala bongo il n'est pas serviteur de Dieu là c'est un païen tout à fait nga te mingi baotala mayele wana okolandela ye mpe ata na père spirituel te nalobi bo esika bimela mpe ewutela mpe te oza melchisedek to oza nani otelemi ozoganga tala nga soki olingi osala débat mama nzambe eno mama nzambe asala nao débat te mais soki olingi soki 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 olingi ke toloba makambo ya nzambe na yo yaka. Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue encore une fois dans ce nouveau numéro euh, de cette émission Main Libre, une émission animée et présentée par votre humble serviteur Moses Mboma, l'œil l'enfant noir de la presse congolaise. On est ensemble, il n'y a pas de souci, c'est l'émission Main Libre qui commence déjà. Hein, boyebi Main Libre, boze belé na banda kubolanda, boyoka toyambi nani akobeta Main Libre epa nani voilà euh, boza ebele ebele ya kolanda là je dis merci à Jean Sindongala derrière euh, la caméra aza wana mpona kosunga biso tozwa bilili ya bien il est avec nous sur ce plateau lui encore il s'appelle euh, Eli Tuluka évangéliste Eli Tuluka tokoyoka ye avec lui nous allons parler aujourd'hui na thème ya monene euh, le mariage. Alors vous qui nous suivez, ba mariés, ba topino ba balité, alors prêtez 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 vos oreilles, j'allais dire, excusez, euh, oyoka ndenge nini akoloba na makambo tali mariage. Bonjour évangéliste. Bonjour Moses, Moses Mboma. Boni. Ouais, ça va kitoko na ngola Nzambe to vivre, hein. Na Nzambe ça va très bien. Évangéliste Eli Tuluka. Sentez-vous à l'aise hein? Oui, naza à l'aise makasi. La deuxième fois to yamba yo na émission oyo na année oyo 2020, deuxième fois impression na yo. Oui, impression na ngai eza toujours malamu parce que euh, bilobi esengo soki bana nzambe baza esika moko bakutanaka baza ensemble eza na esengo makasi epai ya nzambe donc na bena na esengo mpo boyambi ngai lisu na émission oyo etalamaka makasi nano donc nzambe akumisama. Ouais, l'autre fois émission liboso na yambaki yo euh, tolobelaki na oyo etali carrière na yo hein, et ba interprétation et tout mais cette fois-ci na yambi yo lokola évangéliste ya église oza lokola pasteur lokola moto oyo nzambe atindi mpo alakisa bato nzela et puis na yo lelo tozolobela thème oyo eza etali makambo ya libala Mais nalingi sikoyo oleka na rubrique oyo rubrique na biso ezalaka ozala nano à l'aise opromettre ba téléspectateurs bazolanda yo osala serment oyebisa bango ke ozogérer koloba vérité rien que vérité. Est ce que oza prêt osala yango? Oui, oui, na prêt osala yango tout de suite, y a pas de problème. Ondimi? Oui, naloba vérité parce que ngam naloba vérité te, eya nde bible moto koloba vérité mpo nga na na vérité te, vérité ya nde nzambe ye moko nde vérité te me tobamama nzambe ya bible donc nyonso naloba awa la part ya nzambe. Ozobanga te? Non, naobangela oyo moko. Tokende. Tokende mbala moko. Jansi Ndongala sunga ye nalingi osunga ye micro yango oyo natikeli oyo prise charge na yo osala serment. Donc serment na ngai yango oyo na jure ke nakoloba vérité rien que la vérité. Félicitations. Ouais, merci. Parce que ebele babanga yango bakokaka te. Non, soki moto abanga seke ayebi makambo ye moko nga na obanga nini nayebi ke na na nzambe naloba makambo ya nzambe bebi c'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu donc naoba na part ya nzambe koma na obanga. Donc mokoma mpe teti na makambo yango ya nzambe. Oui, toali teti na makambo ya nzambe parce que nzambe nakomi susu teti ndenge wana omoni donc nzambe nakomisanga teti moto akomisanga teti ya te nzambe nde nakomi susu teti tosala sikoyo ndenge nini na ndenge nini mais eloba nzambe yango moko ya nano teti sikoyo tokomi teti ndenge nini nzambe abangaka nani nzambe aa mokolo mokolo nzambe na mokili aya te mokolo abangaka motu te baleki nde babanga mokolo sikoyo nzambe aa mokolo azali papa créateur ya tout le monde ya nyonso tomona na mokili oyo emonana oyo emonanaka te sikoyo acréé biso totoa ba petit dieu abi nous sommes des dieux tobanga nini eloko te. Nous sommes de Dieu, tokobanga nini. Merci à Dada International, balobi mwasi leader ya makasi, leader ya mboka oyo batika yo. Hein, merci nde po diffuser biso na page na yo, hein, na site na yo, babi bo s'abonner na Dada International. Merci na yo pe na ndenge vraiment ndimanga pe na kota lisusu eh, na page na yo ya YouTube na ba publication émission na nga, ça fait du bien et ça la kaka elengi elituluka tozolobela mariage obala. Oui, naza marié, naza marié, père de quatre enfants. Trois garçons na fille moko. Oui, na marié, na bail ça fait le toki 10 ans, na 10 ans 11 ans de mariage na nango. 11e année ma alliance eza te na liboko na yo ano eza te. Osala jubilé déjà ya libala yango mpo olongoli no déjà alliance. Mais alliance par rapport à quoi? Alliance nini c'est yo? Nayebi ke yo opose nga question, nga na opose question te, ye opose ba question. Mais ezalaka bongo, soki obali otie alliance na mosapi mpo olakisaki obala. Mais eza ba Namoni Jansi Ndongala ye wana lopete na ye. Non. Mais Jansi Ndongala nayebi ke après mission oyo akolongola alliance wana parce que eza ba mibeko ya bato, ba institution ya bato. Bato nde ba créer biloko na bango oyo Bible elobi te. Omoni hein, tokoki jamais kozala ba interprète ya Bible. Non. Soki oza interprète, la interprète ya film nigérien. Interpréter film nigérien to interpréter pasteur otia na français, yo interpréter ya lingala ou bien ya lingala otia na anglais ou bien na langue ni tout consort. Nzambe moko aza interprète ya parole na ye ye moko. Moni parce que la Bible dit les écritures tuent. Mais oyo epesaka bomoi ezali nini? Eza molimo, esprit epesaka bomoi. Aucune place na Bible Moses Mboma. Ba pasteur bana ndako baolanda ngai, ngai na pasteur te, nali évangéliste. Faut bien préciser la chose. Pe nali évangéliste, ministre de Dieu na église la repentance, mission divine. J'ai plus tard tokolobela yango, hein, Oui, na ngai évangéliste na na préciser nakota. Oui. Nakota po mwana mwana na identité na ye. Eza évangéliste. Aucune place na Bible. Ba pasteur bana na ndako wana muto contredit nga na makambo oyo selon Bible azati. Ba comment la Bible te que non tango bobali na mwasi olati alliance to mwasi na mobali na alliance, aucune place na Bible ya te. Ba pasteur lelo ne ba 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 ko créer makambo na marque na bango moko. Hein, église ba ba alliance. Alati alliance, okuna alliance. Okuna alliance, okuna alliance. Eza écrit na place na référence biblique nini. Omoni? Or nga nayebi ke na Bible ezali écrit la femme est liée à l'homme aussi longtemps que l'homme est vit. Il y a une référence, c'est une référence biblique, non? Hein? Les émissions, on peut ça, tout la tout en haut. Mesdames et messieurs, tous sondé l'écriture, babi émission ça nous a main libre. Donc main libre, ça vraiment main libre. Hein? Évangéliste Eli Tuluka azo sondé écriture, toyoka bokotia ba commentaire na bino ya bandako. Oyo azoloba, soki bomoni ka main libre alobi eza yango te. Yo pe oye obengi na numéro wana eza affiché na se, oye oleka na main libre, yo pe osala réplique ya makambo azoloba. Batanga yango. Tala yango wana. Omona, donc eza bi, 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 la femme est liée à l'homme aussi longtemps que l'homme vit. Donc soki otali Moses Mboma na basala na bana ndako na bandeko tout bota ba Bible botanga 1 Corinthiens chapitre 7 verset 39. Totanga wana diacre aza tangela biso yango. 1 Corinthiens chapitre 7 verset 39, la Bible nous dit: une femme est liée aussi longtemps que son mari est vivant. Ah, mais une femme est liée, là, très bien. Est liée aussi longtemps que son mari est vivant. Est vivant. Engo balinga la nini? Mwasi aza lié, akangami. Na mobali tango mobali aza na bomo, alors lié out na moni. OK, non malembe. OK. Mwasi aza lié, olobi mwasi aza lié, Lié. soki mobali aza kaka na bomo. Na bomo. Bon soki akufi. Non soki akufi lié katani bien tolobi, soki continue c'est normal, soki akufi lié katani. Babi la femme est liée. Lié ezota na moya alliance. Omoni mobali nde mutu soki toke kuna ba principe normal, mobali na kopesa mwasi alliance alata. Parce que c'est la femme qui est liée à l'homme. L'homme n'est pas lié à la femme. Mais bapesa na déjà. Non, kopesa wana ekomi hérésie. Ceux qui bosala dans l'église na bino en tout cas là il faut changer. Po aucune place na Bible na ba référence ebele même ya Jacob, au moins na soto tanga même yo mona ndako tanga Genèse 1 27 okiti na se kuna okomona makambo ya ba Bible Jacob nde apesaki Léa. Léa non? Apesaki Rebecca plutôt alliance. Apesi Rebecca alliance. Mais Rebecca apesaki Jacob alliance te. Donc nous question moko boye bino na ndako yete parce qu'il y a journaliste. Oyo eza nini? Bible. Tobenga yango bakomani na Bible awa. Tozalaki na début awa bakomi alliance. Babenga mosusu ba nouvelle alliance na ancienne alliance. Bible euta wapi? Na apesa biso alliance oyo. C'est Jésus-Christ. Parce qu'il y a parole en Nzambe. Nda apesi biso yango ya alliance. Biso tobenga église ali mwasi ya Yesu, mwasi ya Nzambe, mwasi ya Nkolo Yesu, biso église. Il y a biso alliance oyo toladi. Otambola yango lelo. Alors yo pesa Yesu ni lokola alliance. Puis il y a un mobile, le plus que faut alliance bi Yesu lokola yo balinga église hein. Zwa alliance tambola na kuna lola kuna na likolo kuna tambola na alliance. Mais wana ozo comparer bolingo ya biso na bolingo, bolingo na biso na Nzambe na bolingo ya mwasi na mobali ya bolingo. Correcteur le bibongo, correcteur le bibongo très bien. Et ça na na correcteur non? Na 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 Éphésiens plutôt Éphésiens 5:31. Et le bi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme. Ezali ndenge moko bakompare yango ndenge moko Yesu atikaki likolo akiti mpo na koya kobala biso eglise. Libala ezali ndenge moko na eglise na Jésus Christ. Ezali eh, parce que eza institution. Donc esali 1 plus 1 égale 1. Non, 1 pour 1 yesu hérésie yango lokuta nde yango. Wana wana so moto ateyaka 1 plus 1 na église, mon frère pasteur, mon cher évangéliste, mon cher ministre de Dieu, mon cher soki nani wana bo changer. C'est faux et archi faux. Na ndenge nini elituluka ezalaka bongo 1 plus 1 égale 1? Yo bato nyonso, baeglise nyonso baza mabe, yo ozoboya bango. Baeglise nyonso baza mabe parce que bango batiaka 1 plus 1 égale 1, yo boyi yango, c'est que bango tout baza na baerreur. Wana yo ce que polémique. Eza lokuta te, eza polémique te, eza main libre. Donc polémique ocréé pourquoi? Nga nabenga église mo lokuta te. Nga na capacité obenga église mo lokuta te. Lokola bamisusu bafingaka baninga bapasteur, otema ofinga pasteur, ofinga tout comme ça, ofinga, ocritiquer tout comme ça, kolakela bato bakufa tout comme ça, là eza na place na ngai te. Wana obeti Roger. Wana yebi te soki nani wana tangi komona, me nga natema na po Roger nde alobaka yango. Ah, so alobaka yango, etali ye na Nzambe na ye, parce que et c'est grave kobanda ja kolakela moto akufa, kofinga pasteur, kocritiquer baserviteur de Dieu. Yo okoma ministre, biso toa baministre de Dieu, mais okoma ministre ya bainjure. So oyoki na télévision, oh, Dieu m'a montré que tu vas mourir, okokufa. Mais wana Roger. Non, wana soki moto asala bon, il n'est pas serviteur de Dieu. Là c'est un païen tout à fait, parce que païen afingaka. Nous, on n'est pas là pour kofinga bato, n'est-ce pas? Toza mpona kotia maloba ya Nzambe, bato bayoka, babongola mite mitema. Profite kasi oloba eloba moko, yebisa emeli. Non, nakolobela ye eloko te mpo nayebi motu otanga nkombo na ngai, nayebi makambo wana te. Ngai naoteya nde bana Nzambe, omoni? Donc yango so moto ayebiki asalaka yango nde balobi: celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Ngai naoteya makambo ya Nzambe, ke soki oteya maloba ya Nzambe, il faut na sincérité. Je ne suis pas là pour critiquer les autres serviteurs de Dieu, non, mais ali wana mpona korecadrer tout le monde. Tozokala na nzela, parce que na Bible, nakopesa Bible oyo Moïse Mboma. Ah, même après nga abenga n'importe quel pasteur à la crise, kaka 1 plus 1 égale à 1. Bango tout bana erreur. Eza erreur. 1 plus 1 est égal à 1. Tala, Dieu n'est pas magicien. Oyebi Moïse Mboma, Dieu n'est pas magicien. Jésus alobi: la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Même Dieu respecte la nature. Ayebi ke nature, 1 plus 1 est égal à 2. Même Nzambe ayebi ke 1 plus 1 est égal à 2. Yebi yango te, mais Dieu connaît ça, parce que Jésus ateki nzoto, ayebi ke non, mpo libaya ekoma kiti, faut akata yango. Ezalaki te ke azwi libaya mbala moko, azwi, akomisi yango kiti. Non, il y a des principes oyo ezali respect, même na mathématique. Okota par-ci par-là, aucune place ekodémontrer yango. Moni lelo mabala ezokabwana na baéglise, ezopanzana, parce que basalaka mabala ba 1 plus 1 égal à 1. De fait batia combien? Libala eyali Dieu banda ebandeli ya Bible. Nzambe autilisaka la multiplication. Nayebi te soki pasteur moko acontredire nga aza. Dieu n'a jamais utilisé l'addition. 1 plus 1 est égal à 1, c'est écrit où? Sikoyo bongo yo olobi 1 fois 1 égale 1 wana, mariage bakomi yango wapi? Non, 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 expliquer on a Dieu, Nzambe utilisaka la multiplication. Yango nde eyali moboku ya surtout fondation. Abi: faisons l'homme à notre image. Ntango asali Nzambe moto image na bango, na image na ye, alobi: allez, multipliez-vous. Pourquoi pas babaki additionnez-vous? Fana ba additionnez-vous, bo bakisa mabe kaka, remplissez la terre. Non, abi parce que soki bosadditionne yango, omoni ntango masumu ekote na mokili. Pourquoi? Parce que motu aperdaki vision ya multiplication, akende na addition. Ocomprendre? Akende na addition parce que Nzambe acréaki moto ya image. Dieu créa l'homme, 1 Genèse 1 24, Dieu créa l'homme et la femme à son image. Ntango acréé bango, asolila motu, atie bavaleur ya bonzambe kati na motu. L'homme créé, c'est l'homme esprit. Parce que toi, on a deux sortes, il y a création. Toi, on a création, la formation. Création, et l'homme esprit, on a créé qui n'a image, parce que Dieu est esprit. Mais formation, dans ma vie, c'est une poussière, a vu l'homme créé, homme spirituel, a côté quand il y a mabele wana, Dieu souffla yango, naki homme créé, asouffle akota kati wana. Moto ayaki na bainstruction na kati na ye, abi: multipliez vous. Boza kose multiplier, bozo garder même valeur, parce que oza 1 fois 1 fois 1 fois 1 fois 1 fois 1 fois 1 égal à combien? Répondre nga te. 1 fois 1 fois 1 fois 1 fois 1 fois 1 fois 1 égal à combien? Mais soki aussi 1 plus 1 égal à combien? C'est comme ça que oh, la Bible nous apprend 1 plus 1 égal à 1. Papa, boni boyeko, quelle Bible? Wana Bible, Bible ya mboka, oh, Bible oyo totanga kaka moko. Non, malembe. Moto olobi nini na place wana nayoki bien te. L'école nous apprend 1 plus 1 est égal à 1, 1 est égal à 2. La Bible nous apprend 1 plus 1 est égal à 1. Mais o contredire nzembo wana eza nzembo te. Évangéliste lelo esomo. J'ai dit que la vérité, rien que la vérité. Na frère Patrice lisusu alobaka te. Non, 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 wana aza moyema nzambe nalingaki mingi, nalingaka bande mone tellement trop frère Patrice kola pambola yo, c'est un frère oyo nalingaki mingi. Mais esika oyo mbeba ezali, faut tozongisa yango na nzela. Aza mbeba. Eza mbeba, 1 plus est égal à 1, nga na na kosenga, na bi te kaza na mbeba bi, na bi. Jacine olobi. Jacine olobi yango te. Jacine nonga loboko na libre. Na bi te ke aza na mbeba te. Dieu ke azolanda nga. Na bi te kaza na mbemba. Na bi nzembo nde eza na mbe na mbeba. Ozo comprendre nga très bien. Nzembo nde eza na mbeba. Donc côté wana il faut kobongisa yango. La Bible nous apprend 1 plus 1 est égal à 1. Je serai pour Jésus qui, a dit, qui dit la vérité. Est-ce que Jésus a dit que 1 plus est égal à 1? Jésus a dit la nature ne vous enseigne pas. Nature elobi 1 plus est égal à combien? 2. Nature elobi 1 plus est égal à combien? Alors ce que je non, Jésus a dit 1 plus est égal à 1. C'est faux. Dieu ayebi que la nature existe. Yango mpe soki obeli tomelaka mpe kisi. Soki oza na problème faut que okona médecin. Soki bakangi faut kende koluka avocat. Ata ko prier faut luka. Oali pasteur faut tobakanga bakonzi ya mboka. Kobateka na kobanga mokonzi ya mboka te parce que nga nali pasteur na bako délivrer okufa na prison. O pourri parce que ozo respecter nature te. Il y a des choses à respecter dans la nature. Faut kotosa yango. Dieu connaît 1 plus 1 est égal à 2. Mais Bible na bino bien que Nzambe etiza nini Multiplication. Pourquoi multiplication? Parce que libala esalamaka na ba valeur. Esalamaka na nzoto te. Parce que mwasi awutaki wapi? Na cote mobali. Tango tobali eyaka ozwi cote wana oyo ezanga esani ezo ezongi soki ebakisi nini epai na yo? Eloko te. Ozongi kaka tozalaki liboso te. Ozo comprendre? Eza un fois un multiplication. La femme na homme basangani bakomi mo moko. Mais soki omi 1 plus 1 wana obebisi, obebisi makambo ya Nzambe. Yango mona bale ezopanzanaka ezokufaka ene surtout mpona ba biloko wana 1 plus 1 wana. Na soki abi Dieu étude na biso référence na bi na bi so tangi Genèse 28 elobi allez multipliez-vous remplissez la yango nde ezali ordre ya mariage on a rempli multipliez-vous remplissez la terre donc totondisa mokili à travers la, mi, la multiplication et non l'addition addition ekomi makambo ya payen je suis pasteur oti ya addition na église 1 plus 1 okomi yango je vous en prie bareference ya makasi ya lia mpe tokoke male male bokomona yango kende change yango oza plus yango komisa yango fort évangéliste est ce que tolingi toyeba est ce que eza obligatoire kaka bato bakende kosalaka mariage religieux asisi coutumier asisi nyonso ya famille est ce que eza obligatoire baimpose bango donc soki asali mariage religieux te c'est que eza mariage te mais nga na kotuna question nanu akotonga question nga na question wana Adam na Eve babalaki na église nini Adam na Eve babalaki na église ah na natuna natuni bango kuna na bato balobaka biloko wana babalaki na église nini libala yango moko mariage en soi ezali institution divine ezali mariage spécialité na yango fondement na yango ezali ye moko nani nzambe parce que même nkombo wana dieu eza nkombo ya mariage oyebi yango eza nkombo ya mariage tokodéveloppement prochainement dieu olokobaki non il faut que nosala mariage na église liboso wana nde bandimi libala libala ezali coutumier moto akosa yo te mariage oyo nzambe ayebi oyo leta eyebi oyo mokili eyebi ezali mariage coutumier fo nabanda na nga wana so nasali ya wana ko navandi na nga natiki na pasteur abengi bino abalisi bino mbala moko na famille bayebi te pasteur wana aza escroc c'est un aventurier nafingi ye te bongo nafinga pasteur te mais bien tolobi bongo yo moko omijuge ofingi te nalobi kaka parce que il y aura déjà omoni moto na motu atalaka ayokaka na ndenge na ye moko mais na bible elobi motu azoya na sango malamu oyo ekeseni na sango malamu oyo na sango oyo esani afi afingama ngai nafingi te bible moto ekondane ye moni libala ebandaka liboso na famille famille faut papa fali ya mbongo mwana na ye parce que papa moto abalisi parent moto abalisaka mwana na ye. Est ce que kobala eza biblique? Libala biblique, bibliquement parlant, libala pe ezali. Mariage. Mariage, libala, mariage. Est ce que ezali? Mais non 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 totanga yango awa. Prouver biso totanga. Totangi yango esika na Matthieu 19 5 5 ezali wana na Ephésiens 5 31 ezali l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme. Eza mariage et les deux deviendront une seule chair. Tout à l'heure le sujet c'est parler sur mariage et biblique. Tout à l'heure na même na Romains non? Na Romains 7 verset 3. Eh, bokotanga na bandako po tozolata mpe voile voile bon kolata voile mpo na nga eza bainstitution oyo biso moko tobakisa bamongo na pilipili biso moko olandi nga eza biso moko tobakisa bamongo na pilipili nayebi so na libunga non. Eza biso moto omona ke no totia mwa nini bon sikoyo soki ekotia mpe nani eh, bafe bakomi na bible awa ke etia musique na église tondondondo liloba na nzambe elobi eya biblique non eza bababa toya koambelire yango biso moko topesa yango bacouleur tolata yango ndenge tolingi. Mais soki obali mariage coutumier, yango yali mariage oyo nzambe ayebi yango wana. Après mariage coutumier, soki oyali chrétien quand même, okobala mpe te même na église no bayebi te wana ekoyi mabe. Obali coutumier, osilisi na coutumier na yo, ozwi mwasi na yo, c'est ta femme, otie alliance na coutumier. Yo yo moto mobali, moto kolatisa mwasi alliance, mwasi akolata alliance te. Oh. Oui. Na ndenge nini? Parce que natangi yango babi lobi, tanga yango susu, bandela na référence tongaki bande mpe référence yango susu, yoka nde elobi Matthieu, non, toza na 1 Corinthiens 7 39 wana, 1 Corinthiens 7 verset 39. Oyo kango babi c'est la femme qui est liée à l'homme. Nabi ke lié ezota na mot alliance. Alliance, c'est l'homme qui donne à la femme. Bino bapesa mwasi alliance, mais lelo koma mwasi alati mbala alliance, mbala balati mwasi alliance. C'est écrit où? C'est écrit où? Tomoni Jacob, ntango yango na na Jacob. 1 Corinthiens chapitre 7. 7 verset 39. Yoka. Une femme est liée aussi longtemps. Kende malema malema, yoka. Une femme est liée aussi longtemps que son mari est vivant. Une femme est liée aussi longtemps que son mari est vivant. Est-ce qu'il y a que un homme est lié? Toi, une femme est liée. C'est une femme qui est liée à l'homme. Évangéliste, to question bato ebele batuna yango na bandako na sir Chati Likolo aotuna yango déjà esika azali. Abi vraiment mitunaka baquestion, abi lokola yambi évangéliste, pose question oyo: mobali abali, basali divorce na mwasi, bakabwani, bakabwani te, hein? Bakabwani siko, mobali akobala pe te mpo mwasi naza na bomo, akozela ti kaka mwasi ne soki ake mokolo akufaka nde ake kobala? Non, baréférence napesi wana eza suffisamment mpona lelo. Na kiton ntina se balobi une femme est liée à l'homme aussi longtemps que l'homme est vit. Donc ntango yo oza na bomoi, ntango obali mwasi na yo, olati alliance, mwasi wana akobala su te, jamais akobala su mpe akokima yo te. Soki akimi yo, akomi adultère. Bo soki bokabwanaki, osenga divorce na leta, bopanzana. Ata sengi divorce na leta, mais eza ya nzambe te. Faut keba, libala eza institution ya leta te, libala eza institution divine, eza institution ya nzambe ye moko. Donc nzambe ye moko nde apambola libala banda na Eden. Ye moko asangisa mabala na ye mo na Eden. Oyo tosalaka lelo eza eloko ya sika te. Tout ce que nous voyons a déjà été, toka koaccomplir makambo esalama déjà. Donc jamais mwasi okende asenga soki divorce. Yo mwasi okimi mobali na yo, bi elobi prochain baréférence ebele wana. Yebi soki otiki mobali na yo, okimi libala, kobala su te. Ontana bapasteur bayebi yango très bien. Na mobali mpe soki akimi mwasi? Te, mobali mobali akobala, mobali akobala. Soki alingi abala mwasi mosusu, abali, il est libre, parce que l'homme n'est pas lié à la femme, mais c'est la femme qui est liée à l'homme. Ngai napesa mwasi alliance. Tala, tobenga église nini? Yo oza nani? Mwasi ya Yesu? Yo oza mwasi ya Yesu? Non, nani mwasi ya Yesu? Bonga na nani oyo kuna? Yesu ana basi combien na église na mokili oyo? Ebele. Toza tobala Yesu, tobala Yesu na Yesu, mais Yesu aye moko kuna. Yesu koza mwasi ya Yesu. Luka Yesu, Yesu mpe mbanda te. Totala Yesu, Yesu ozoyembana nani? Satan. Satan. Alors te, ntango mobali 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 akomi lokola Yesu epai na yo, donc okomi lié epai na ye ti suka vie na yo esili. Okabwana na ye ti soki aboyi na ye, ekomi mabe, omoni. Il faut zela akufa po Il faut akufa. Soki akufi, koboma ye mpe te, po mama okoprofite otie mobali mpoza akufa kuna te. Koboma ye te, ola boma ye akufa te, yo koboma ye te. Soki akufi nde okomi libre ya kobala mobali mosusu. Okomi ntango akufi pa, okomi mama moko libre ya te keno fo motu moko alibere yo mpo obala mobali mosusu. No, okomi ta libre automatiquement mpo obala mobali mosusu soki akufi. Mais soki okufi te, ke okimi mobali, mobali akobala mwasi mosusu sans problème, ya na problème te. Ya des pasteurs baprêcha bapolygamie, oyebi yango te? Il prêche ça, bapasteur mosusu. Nayebi yango te, yo nde oyebisanga te. Esepelisika makasi. Il y a des pasteurs oyo baprêcha bapolygamie. Oyebi bango? Nayebi bango. Ya solo? Oui, nayebi bango. Ah, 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 Jancy Ndongala, moi j'aime comme ça. Main libre yango oyo vraiment nalingaka boye, main libre elekaka kitoko. Jancy Ndongala, oyebi bapasteur wana? Falu tunanga soki ya mabe te, mabe te na ngai. Natuni nano, oyebi bapasteur? Nayebi bapasteur te ya polygamie, nayebi bango très bien. Malgré baloba. Lokola pasteur Kas ateyaka polygamie, lokola apôtre Procès Tuluka Epele ateyaka polygamie, parce que eyabi péché mpe te. Mais nakoti kuna nanu te, to makambo mosusu tokokota profondeur prochainement. Eza péché te. Mais pesanga na Bible esika bi les polygames n'hériteront pas le royaume de Dieu. Voilà, toujours sondé écriture, au moins qu'on contredire, le numéro est là, appelez-nous, oloba pe main libre nayebi te. Nayebi ke Kosano kindumba yango olata ano alliance te. Nayebi ke nakoma place wana, nayebi ke bapapa français bakoloba ke non, soki obali mwasi mosusu ezali osali adultère. Or c'est faux. Papa français nde banani? La papa français. Bon, ngai ba français mais mosusu atera na français. Bakende trop de français pour ne rien dire. Ozoloba na nani finalement? Zala clair, eza mbele. Obaka koloba vérité. Nazoloba na bana ya Nzambe. Omoni français ebele ebele en fait de compte pour ne rien dire. Olati alliance. Mais na butu tomonaka na kwe longoli alliance na mwana moko ya kwe wana. Na chéri moko ya YouTube ya poto kuna apesaka mbongo ovivre awa. Marcelo Pater à la français. Non. Naosunga yo siko. Nga naosunga yo. Parce que oyebi papa français lokola ozobango otanga bango. Pasteur Marcelo nalingaka yo makasi. Wana aza papa, wana aza papa, nakoseliyenga na ye te. Sikoyo nani? Wana aza papa, nakoki koseliyenga na ye te. C'est aza papa, papa na ngai ya molimo te, parce que mon père spirituel ali apôtre François Tuluka. Naosunga yo natangelo bango. Papa français po baza ebele, bao balobaka ebele na télévision, il fait beaucoup de Balobaka français. Bao balakela bapase baninga bapase mabe, bafingaka bango. Yo leli Roger Fort. Oza na problème na na makambo na ye te. Na makambo nete mais ye kaka nde ovandela. Oyo balobaka bakufa, bakufa, bakufa. Roger nde alobaka. Yo nde otikala libanga na mokili kokritika bato mosusu. Non, na biboye bapapa français bakokritike, bakolobake non. Soki mobali mwasi akite mobali na ye, abali mobali mosusu, asali adultère. Mobali soki abali basi ebele, babengaka ye polygame. Le fait de se marier, s'il vous plaît, le fait de se marier avec plusieurs femmes est comme ça adultère te. Obali, oza polygame, mais adultère eza yo ozolata alliance, olongoli yango, okosala kindumba, olingi mwasi ya makangu libanda, oyo mwasi na ndako asali nini ayebi te. Yebisanga lola, lola nini oyo okende omona David aya te? Donc mariage mpe kozangisa moto lola? Na be oui. Na ndenge nini? Eza institution divine, yebi yango te. Est ce que bite moto akota prison mpona constitution ya mboka? Eza institution divine, oyebi yango te. Eza institution divine. Nayebi te soki obali te nde okota lola te. Non. Bapasteur mosusu, mpo bapasteur mosusu baboya babala peut-être mpo bazanga lola te. Eza péché te. So obali te, ezali bapote mpo alobi yango be na Corinthiens abiso moto alingi abala ya mabe te. Donc basango, bapasteur mosusu babalaka te. Soki obali te, ozali libre. Mais soki okomisi yango institution ke bobala, bobala te, bosala wana, ekomi sikoyo lisumu basango. Oui. Ndenge nini? Soki yo kobala te, ezali yo apote mpo abala te, ezali ye moko. Ya na Bible, Bible na mikolo ya suka, na Galate soki Éphésiens comme ça, ebi na mikolo ya suka bafaux docteur bakoya, babanda koprescrire bato bamala lokuta de ne pas se marier et de ne pas baliaka biloko te, oyo baliaka misuni te, oyo baliaka ngombe te. Sont des faux pasteurs, bazo déformer parole na Nzambe. Yo oki jamais kopesa motu obligation abala te. Ndenge nini? Yo soki obala te, yali yo moko. Omoni, eza yo moko osepeliki obala te, yali yo moko na Nzambe oyo abenga yo. Ozo comprendre? Yayebi lisumu mpe te. Soki mobali mpe, quelqu'un qui se marie aussi asepe lisumu mpe te. Oyo mpe ayebi polygame mpe asepe lisumu mpe te. Mais misusu mpe bazoloba baobala te, mais baoki esalaka kobima bima na bana, bato bazobebisaka bango. Sikoyo obali te, osalaki ndumba, ekomi sikoyo nde lisumu, parce que ntango osali obali te, il faut oyeba comment kose protéger yo moko. Donc faut ala sûr ke oza kose préserver, okwea na mbeba te. Ozwa yango, okwea na mbeba te. Mais ntango yo sikoyo obali te mpona fantaisie, omonaki obalaka te ya mosantu, okosalaki ndumba na ccc wana, ekomi sikoyo lisumu. Parce que lokola tobeta mama libala, toprofite toloba mama boti olekaleka bavideo etu. Bino bapasteur bayembi, bokomi oloba biso osalela Nzambe, bosala bavideo. Bino bokomi okosa biso na boteyi biso, bolobi adultère, polygame, tokobala te, tokosala te, mais vous faites des vidéos. Toyebi te, yo yo évangéliste. Yo oza journaliste d'investigation, koyeba mieux ke nga. So oyebisi nga so na panzi. Yo talaka TV te? Natalaka télévision très bien. Yo mambo ozoleka te? Non, nayebi te, mpo nga na mikolo na navigue te, nga téléphone. Ya solo vraiment? Pasuki na téléphone te. Ya solo ozoyi mambo eleka moko te? Non, nayebi. En tout cas là, franchement je vous dis, nayebi te. Makambo ya internet nakoti te mikolo. Évangéliste, raisonner na début émission, olobaki oloba vérité, rien que la vérité. Sikoyo eza lokola bato oyebi, bato bakutana na Jésus na nzela ti nzela Emausi. Emmaüs. Balobi nini? Oyebi makambo oleka na mboka oyo te? Bon, en tout cas franchement, nayebi so vérité. Moses Mboma, ngai na moto ya solo ya vérité, nakosa te mpo toza mpona ndenge obande vérité. Makambo eleka nayebi te, bavideo nayebi te. J'ai attendu parler, mais koyoka boye. Voilà. Nga namoni. Voilà. Mais mpo na nga Oyokaki, c'est ça. Oyokaki, oyokaki nini? Omoni lelo omoni. Oyokaki nini? Omoni lelo mboka na biso ezobeba, Moïse. Ah, évangéliste oyokaki bazolobela nazokende napanza to na main libre nalobi boye mboka biso ezobela pourquoi bato tokomi mingi kotakinaka bato mingi na makambo mosusu ya lokuta, na makambo mosusu oyo nango faux et archi faux, ocréer yango, omonter yango, tout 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 mpo luka odétruire image ya mosali ya Nzambe moko boye oyo oyina na motema na yo. E basali mosusu ya Nzambe basangani mpe bakomi kobundisa mosali ya Nzambe wana, bakomi badémon. Comment est-ce que un serviteur de Dieu, motu moko boye aye azoluka akweyisa pasteur moko boye oyo boyebi keza boza lisanga moko, bino mpe bosangani bomoi liboso bodétruire? Omoni lelo soki ba YouTube oyo na ba Facebook oyo ezalaki na ntango ya David, mbele David asambwa. Oyebi yango, parce que David alingi mwasi ya Uri, mwasi ya Uri abomisi Uri. Bamonaka na Facebook, mais c'est David abomisi mwasi ya Uri. Tala video kutu yango oyo. Mais Nzambe, tala mosali ya Nzambe, Nzambe motu azojuger mosali na ye. Botika kojuger basali ya Nzambe. Ata basali na bango, totika. Non, toyebi tika ata basali. Moi, j'encourage pas les mal, natindi tosala mabe te, mais soki akwei moko, ali conscient ke akwei, akose repentir ye na Nzambe. Mais kobanda kofingaka mosala na me koleka na télévision, Dieu t'a rejeté, ozokanga mpe Dieu t'a fait parce que nini, otala bavideo oyo bona. Est ce que ozalaki ntango asalaki video wana? Ebo oyo ya yo oyo oyo osalaka, soki tobi toetala yango na télévision ya lelo awa. Oza nango? Oyo te ya wi ezali, soki tobi toetale babozoba oyo osalaka na télévision. Non, non, tika boye, tika boye, ngai malembe. Toke malembe vraiment. Est ce que ocritiquer? Tokende malembe. Donc yo okoza Évangéliste. Olimbisa sisa maloba na nga. Oza ta na yo wani kocritiquer ya pasteur Moïse Mbiye. Ah, pasteur Moïse Mbiye asali boye, asali boye. Est ce que ton problème, c'est quoi, moni? Ah, donc oyokaki nde baolobela ye. Nabi boye, nabi okocritiquer sur base de quelle raison? Ya nalobi oyokaki nde baolobela ye. C'est un serviteur de Dieu que j'apprécie beaucoup. Asalaka mosala na na ye na kimia, na tout droit, na douceur, et je l'aime beaucoup. Mpe na babuzoba nayebi ke aza na ye kuna te, mais nde bato nde buzoba bazoki balatisa ye yango. Naoteya ye te, mais nalobi kaka mpo ezaka rubrique ekoti na kati wana. Oyokaki baolobela ye? Nayoki babuzoba nde etamboli na kini awa. Nayokaki, j'ai attendu parler. Omoni, balobaki lobaki yango, mais nga mpo na ngai nayebi ke c'est faux et archi faux. Soki yo évangéliste moko boye oza koattaquer pasteur Moïse Mbiye to ngai ofinga ye ke ye aza motu soki ndenge nini to konso, alors biso tokoloba vi na yo awa olosi okimela okati ya nzela youtube na nzela ya mai. Mesdames et messieurs, l'émission Main Libre, comprenez, ah vraiment, hein, on fait que comme Main Libre né na lobara, eh, tolobara makambo ya haute voix. Ya bombe ezalaka te soki vérité ezali nde kaka ba invité na ba prêtaka serment ya vérité, je jure de dire la vérité, rien que la vérité. Donc yango bamema yango kaka bongo. Tomoni Elite Luka aza pena azo chauffer biso awa, azo expliquer biso mariage et na bandi comprendre déjà que soki obala, obala te, eza nango mpe mabe te, mais yebaki libala ekoki komema mpe lifelo, eza bongo te? Non, non, j'ai pas dit ça. Nalobi boye, libala ekoma yo lifelo na sens nini? Soki baprincipe na yango osali yango mabe, ke obali okomosala kindumba, parce que na kati, même na kati ya sept sceaux, sept sceaux, mariage mpe na kati, mariage, divorce na kati ezali e na kati wana oyo bato bakomprenaka yango te. Na kati eyali, eza institution divine eya moko po eloko esili mokili ezali libala. Yango ezali eloko ya makasi yango wana. Même na église, soki makambo libala bote yango malamu te, église epanzana ebele, yebi yango te, ekopanzana. Na bi te ke so obali te okeli felo, non, mais soki oappliquer baprincipe ma mabe wana nde okende nani lifelo, obebisa mpe vie na yo, c'est ça. Évangéliste, na ntango bandeki koloba na simba point moko oconseil, bande opesa baningano basala Nzambe, olobi bango mosala bango kosangana kocombattre motu moko ndeti yo mpe yebaki bacombattre oyo déjà nde obandi koloba bavérité, bavérité oyo bamain libre déjà obandi obeta, bacombattre oyo mpe outi koloba mamo très important. Olobi video ya baninga, mais yo mpe oza na bavideo. Non, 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 non. En tout cas, polémique ya na okota na kati te. Eza polémique te, juste eza vérité te, eza eza polémique, eza eloko mosusu, mais eza vérité. Tozoloba, outi koloba vérité ke bango bazopanza ya baninga, yo mpo oza na bavideo ya bato, soki opanza yango mpe. Il ne faut même pas dire les vidéos. Nga nalobi boye, nalobi très bien, nalobi awa bino obimisaka bavideo ya bato ya mabe kofingaka basali ya Nzambe, parce que makambo bino bosalaka oyo bobundaka na papa aboti, obeti likofi, abeti, obeti likofi, soki toetale yango na télévision ekolobama nini? Parce qu'on connaît ba bavérité ebele mosusu okoloba yango awa te. Alors il faut Neti vérité? Nga nalingi nabetisa moko, nabeti déjà moko awa. Vérité osinaki vérité. Nalobi yango, nabeti ya moko, obeti papa nango na mwana likofi. Nani kasi? Non, natangi koma motu te. Vraiment wana nasengi oyo. Oyebisa biso kaka azalaka ndenge nini? Ozokoka kotanga te. Eza exemple, eza exemple oyo napesi. Yo nalobi, eh? Non, eza exemple oyo napesi. Omoni ngai na boye nakosenga na basali ya Nzambe. Amen, amen. Nayoki yo. Évangéliste. Amen. Yoka na biso lomo. Nazoyoka très bien. Population baza na posa bayeba. Na début olobaki vérité, nazo rappeler kaka. Olobaki vérité. Naka na vérité. Mais yo okimisa nga si nani te, toza na mariage. Nani abeti papa? Non, nayebi te ke obeti papa. Omoni po nabi nani abeti nga te. Mingi baotsa makele wana, okolandela ye mpe ata na père spirituel te. Nalobi bo. Esika bimela mpe eutela mpe te. Oza Melchisedek to oza nani? Otelemi, ozoganga. Tala nga, so olingi osala débat mama Nzambe, ena mama Nzambe asala na débat te. Mais soki olingi, soki olingi ke toloba makambo ya Nzambe na yo, yaka plateau yango. Mais moto yango nani aya? Nazoba motu nyonso tu oyo asentir ali piqué. Ozobanga ya koloba koma mpo ozoloba pene, ozo-attaquer moto, ezomona clair. Fidèle téléspectateur bacomprendre même ke ozo-attaquer moto. Nazoka mpasi mpo na nini? Comment est ce que lelo tokomi kosaka na basali ya Nzambe? Pourquoi tokosaka basali ya Nzambe? Toza kodétruire bahéros na biso. Pourquoi toza kodétruire bato Nzambe atemisi na mboka na biso? Pourquoi toli kokritala biloko tomona na basango te? Tala basango, basango baza bien structuré. Basango okomonaki esango baza makambo ekosala mabe, mais baza kose protéger. Nalingaki eloko moko, pasteur Moïse Mbi alobaki na YouTube, natalaki. Alobi ngai alingaka motu oyo akoki komona yo mpo okwei. Ce n'est pas qui a encouragé yo, mais quand même apesi yo conseil, acaché yango, asalaki asungosani oyo evo oyo évolue. Eloke motu oyo, ntango omona mabe ya motu, à chaque fois nokolobaka, lobaka, lobaka na yango. Yo mosala na yo kaka soki pasteur nani Brian atei, ozwi yango, ocritiquer yo ndenge ndenge yango wana. Soki nani apôtre Prosper Tuluka te, yo ozwi, ocritiquer. Yo oza ministre critique. Soki Moïse Mbi atei, ozwi yango, ocritiquer. Soki nani prophète Israël atei, Israël Tuluka atei, ozwi, récupère, ocritiquer. Sikoyo mosano ya nini? Yebisaka mosano, mosano. Outi oloba mama consécration bien que tozolobela fidèle tolobela mariage, tolobela mariage, mais yoko na biso outi olobela ma consécration, toke ekota wana te. Mosala na ekomi ya ozana, c'est ça. So okomi na mosala ya ozana, ozana to ujana, moi je comprends pas. Mais Roger moto alobaka Roger. Non, tona kombo ya mutu. Nabi Roger moto alobaka ozana. Ozotanga wana. Roger. Nayebi te soki komona nani, soki Roger nde ozoloba wana. Napesi yo mbote, évangéliste Roger, napesi yo mbote. Nalobi te eza polémique te, parce que ye nde alobaka, asalaka émission, alobaka ozana. Non, ozana na Bible, eza na biso eza na Bible. Ozana eza na Bible, na psaume. Babandi baba ozana, ozana. Mais Roger asala oni? Non, tozosala mosala ya Nzambe. Malgré okimisi nga nani sujet na yango sur le mariage, nayebi ke tokopanza yango malembe malembe. Mikolo te ebele, tokopanza yango malembe malembe. Mais toloba makambo oyo yali vérité. Il faut korespecte baaîné. Eya na Malachi, nakopesa référence prochainement. Balobi telema na ancienne sentier nde okomona nzela ya bomoi. Ancien sentier eya nini? Eza na bapapa oyo banda mosala nde banda kala, babandi avant yo koma lelo pasteur, oyo balo évangéliste. Osali soki 10 ans, soki 3 ans, soki 4 ans, soki 2 ans, soki une année, mais il y a déjà basala ba 20 ans, ba 30 ans na mosala oyo, basouffrir. Mais batanga théologie te, basouffra sans théologie. Ekomisa so moto aza pasteur théologien wana, limbisa ngai na biso, ekoya faux pasteur wana. Là j'assume chèque oyo nalobi. Théologie ekokomisa moto pasteur te. Toali bapasteur, basali ya Nzambe par rapport ya appel. Nzambe abengi yo, apesi yo etinda, apesi yo mission. Kotanga mpe théologie yango mpe lisumu mpe te. Eya baformalité tokotanga. Soki olingi oformaliser, oyeba mwa makambo mosusu ya Bible. Mais soki otangi théologie, bakole yo pasteur, sikoyebisa bato bakobika na molimo na nguya nini? Oyebi nini na yo comprendre, na comprendre eza ngo clair. Même batéléspectateur bandako bacomprendre que osala no théologie te, yango ozo comprendre même te mariage 1 plus oboya yango, parce que na théologie nde batangisa 1 plus égal. Nasali droit. Mais droit eza mosala Nzambe. Nali juriste, nali juriste. Esa mosala avocat. Non, juriste yango nabi teke na avocat. Nali défenseur judiciaire. Nde odéfendre. Préciser, non, nali défenseur judiciaire parce que nasali droit. Epekisi nga teke natia nasala mosala ya Nzambe. David atangi théologie pa nani? Paul kuna penepene mingi. Zwa David, ya Pierre, atangaki théologie epa nani? Théologie epa nani? Théologie. Paul, mais Paul azalaki mpe na makolo ya Gamaliel. Théologie, non, nga na makolo apôtre Prosper Tuluka Epele. Le patriarche na na nkolo na ye mpe. Eza école ya théologie te. Non, théologie eza ba université ba créer awa, eza ba œuvre humaine. Ba penser ba ba te eschatologie nayebi théologie eschatologie eya biloko te parce que kuna il y a rien de spirituel na kati ya théologie wana. Eya biloko ya pamba oyo ba te biloko ya terre à terre. Ce que yo ali théologien bakole so bakole bakole nga pasteur ndenge bakobenga mikolo nga nakomi pasta oye na église koro obonda bato bakobika na nguya nini mpo demain kofrappe yo, demain kobeta, demain abanga papi oyo, demain abanga cole pastoral, demain abanga biloko wana te. Tanga Bible, apôtre Paul akutani na bademo babenga babenga ba sept fils ya Sheva. Apôtre Paul, oui, ye non apameli bango abi na kombo ya Jésus Christ bademo bolongwa. Bino bademo bakimaki ya Actes apôtres. Ntango bakimi, après sept fils ya Sheva baye, oui, c'est ça, sept fils ya Sheva baye baye soki epai ya démon moto liboma babi toali kobengana yo. Ozwi baréférence wana, abi toali kobengana yo. Apôtre Paul akutanaki na moto ya milimo mabe, moto ya liboma atonda na bademo na nzoto na ye. Ntango akutani na ye, abengani bademo, abi na kombo ya Jésus Christ ressuscité, démon oyo na kati ya nzoto oyo bima. Asalaki nini? Abimaki. Ntango abimi wana, mbala moko sept fils ya Sheva mpe baye kocopier Paul. Bathéologien nde bango wana, mosala Nzambe ya théologie te. Aye na nkombo ya Nzambe oyo Paul abenganaki bademo, demo bima. Yoka sikoyo réponse ya moto ya liboma. Alobi nini? Abi atali na moto, atali na moto yango nie, abi je connais Paul. Même Paul, démon ayebi Paul parce que ali ministre ya esprit. Ozomona, mais soki soki ali théologien, pasteur théologien, démon okima théologie na yo te, okima cole pastoral na yo te, okima Bible oyo monene osimbi yo te. Ta Bible monene bozwi yango, osimbi yo, osimbi Bible mokende ya pasteur te te, okima yango te. Parce que yo mpo ozogangaganga oprofite parce que po yo komi évangéliste po papa aza mosala Nzambe. Nakomi évangéliste te. Nzambe ayebisi Jérémie, abi avant ki obotama nayebaki yo, natiaki yo mosakoli ya moto ebotama. Nzambe aponaki nga avant nabotama, nabotami. Eza papa te ndati yo? Non, papa. Azoprojecte qu'un jour natikala na église. Oh, mais utu nandimi te moto asala biloko ya bongo. Ce sont des païens, parce que soki osala biloko ya bongo, oza païen. Batika église mpona sentiment te ke mwana atikala église. Soki mwana ana appel ya Nzambe, akotikala mpe na église ya mabe te. Mais soki ke mwana ale motu moko aloyenge, okomisi ozoforce ye ke akoma pasteur kapa atikala na église, okomisi kopêche ozala. Mais nga nali na appel ya Nzambe, abengaki nga papa na nga sikoyo ya molimo mpe papa na nga ya nzoto, parce que wana babenga yango la loi de double paternité. A papa na ngai ya nzoto mpe papa na ngai ya moli ya molimo. Voilà, fidèles téléspectateurs, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Merci à Chati Likolo, mais pourquoi pas à la maison Riva Santa, na des bonhommes. Et merci à vous. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Eli Tuluka, to retenir nini, to zochiter une émission, to retenir nini, vrai mariage, eza mariage esalami ndenge nini, eza mariage eleki ndenge nini, et puis yebisa bato nyonso bakufela mibali to basi, bakoki kobala lisusu, bato basala badivorce bakoki kobala lisusu to ozosenga bango bazongana, et puis bapasteur oyo bateyaka libala, bateyaka bato babala kaka ya koimpose bango maboko, ye susi na kaka impose bato maboko, alata bango bavoile, impose. Soki bongo te na église na ye, esaka bobalana te, atopesa badot, atopesa nyonso. Soki bongo te, bobalana te. Tozoshite message ya suka nangi mpena ozala clair, oyebisa bango clair, bacomprendre, baretenir. Ya suka mpo na lelo, parce que non topandi te mo te nasi baréférence topesi, nayiki na baquestion baopose, après tokontinue koapprofondir yango lisusu. Eloko toyei koretenir sur le mariage, nabi mariage yali institution divine, eza institution ya motu moko te, eza institution ya Nzambe. Wana la première des choses. Et deuxièmement, soki okufeli mobali, wana droit kose remarier. Wana Bible tepesi biso mécanisme wana na correction totangi awa. Wana mécanisme wana, disposition ya kose remarier lisusu okufeli mobali na yo. Mais soki okufeli mobali te, okima libala, oza adultère, faut ozongela libala na yo. On se marie pas pour divorcer, on se marie pour la vie. Eza bon, ntango tobalani, eya mpona libela. Eya te okomisa ngo ndiyema yo to obali opanzani, obali opanzani. Okola pasteur ebelelo abali akabwani, abali apanzani, abali apanzani, badivorce. Non, soki odivorce, luka moyen ozonga, parce que osalisa lisumu. Luka moyen orectifie yango mbangu mbangu, to te okenda enfer, ozika na moto. Kodivorce na mobali na yo te, eza impossible. Badivorcaka en cas ya infidélité. Soki infidélité ezali constaté, nde bokodivorce. Mais mpo baboya kobala mpe basala lisumu te. Mais tambwani na bosembo, sainteté, na droiture. Ntango oboyi kobala, kolinga mpe libanda te, kosala mobulu te, zala tout droit. Mais soki oboyi kobala na butu, obima ondire ngembo, otambola na butu butu ondire ngembo, yo wana oyeba na butu, yebaki oza na problème na Nzambe, Nzambe akojuge yo. Moni donc na sens wana, mais eza lisumu te ya kobala to ya kobala te, to ya kobala basi ebele, polygamie na kati ya lisumu eza te. Merci beaucoup, ba remerciement na yo, tokoki kotelema. Ingénieur Jean Ndongala, sunga biso totelema, tokomi na suka ya émission. Ezalaki Eli Tuluka, aza wana, ayebi koloba, évangéliste, azoloba bien, azoteya bien, c'est l'homme de la parole, hein. Bino boolanda asi boyoki ye. Eli Tuluka, bokozwa yo ndenge nini? Église eza wapi? Opesi numéro ya téléphone. Ah, bon, mbote na bino nyonso, nasepeli mingi ndenge bolandi biso début à la fin, mpe na Moses Mboma ndenge azalaki na biso. Mpona kozwa ngai, obengi juste na numéro na ngai 090 203 56 48, donc 090 203 56 48. Na WhatsApp? Na WhatsApp ezali 082 048 90 16, 082 048 90 16. Église ya ngai te, parce que église eza ya Nzambe. Nga mpe na na nsima ya mutu na na père spirituel na nga. Mais plus tard mpo ozana. Naozana oyo ya ngai te, parce que église ya ligablo te. Soki ozokana un jour créer église na yo, Moïse Mboma wana, yo ya ngai te. Ozela ya papa. Soki yo nde ocréer église na yo kuna, okima père spirituel no kuna, ocréer église na yo, etali yo. Mpo nde babenga ocréer église te, ngai na na église te, na na nsima ya mutu, apôtre Procès Tuluka Epele, chef spirituel na biso komona prophète Israël Tuluka. Église na Matete, na Matete, na quartier Ngilima 1 numéro 4B na Matete. Na remercier apôtre Procès Tuluka Epele, na remercier diacre Aaron Tuluka, azalaki na biso awa, mais babengi émission moko ya mbangu mbangu, akei ya Nkolo. Mpe na remercier tout le monde oyo alandaki biso. Toza mpona kocritiquer motu moko te, mpona kotia vérité, toya na tout droit. Merci. Merci beaucoup. C'était Eli Toulouka qui a été notre invité d'aujourd'hui, mesdames et messieurs. Il a très bien parlé. On a parlé, vous qui nous avez suivis dès le début, on a parlé bel et bien du mariage, mariage, le couple. Parce que est-ce que la alliance, c'est important, kobalana est important, na sirauti koloba bien, mais c'est pas encore la fin. Prochainement, nous allons encore parler de cela. C'est un sujet très important et très capital. Tokolobelango, auti koloba bien, que yo obala, ozala na libungi, oyo osala divorce, ozala na libungi, luka kozongela mwasi na yo. Yo mpe oyo obala te, eza mabe te, eza mabe te, mais mabe ezali soki okomi kobimabima na bana bato, kobimabima na bana bato, là ce n'est pas bien. Merci à Jancy Ndongala derrière, qui a été derrière la caméra. Merci à Dada. Mais kobakisa biloko te, otala mongo na pilipili mosusu onga alobaki te, kobakisa te. Merci à Dada. Suivez-nous sur Abba Télévision. Nous sommes là chaque samedi à partir de 20h. Restez branchés sur Abba Télévision. Non seulement Abba Télévision, suivez-nous sur YouTube. Nous sommes sur Dada Télévision. Merci na Dada parce que Andima, émission Main Libre et les carapés na site na. Et on est ensemble, il n'y a pas de souci. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Au revoir.